boyeba ete mboka na biso eza na danger toujours ndenge toyebisaka bino tolali tolamuki na kongo probleme ezangaka te avio présidentiel na kombo ya simo kimbag emati likolo mais radar nyonso ezomona yngo te mpe edetecte yango te baradare nyonso basatelite nyonso américaine ezokoka meme pa kodetecte yango mpe edetecte yango te tala na niveau ya service américaine bakomi kotuna na mondeke chilombo aza wapi azwi moratoire oyooyo kabila achaki faci alongoli kaka moratoire a son ici peine de mort les premières sanctions à sanctionner communauté internationale Boulouye ke kotimba la moko conseiller ananga eric guba a kuna verbe Zaka Moko. Yako tanga kombo bakombo oyobiso to bandai ko kanisa même pas nani Eriki azo tanga bango se kotanga Liste des amoulaïs, 300 personnes. Oye, mbamisusu soubaza ba généraux, ba colonels, ba officiers militaires. Tokoki kotanga ba komo na bangote paske bango ba kima kapamba pamba. Moïse Katumbi ba parmi les 300 personnes. Suba ngi presse mpenge. Na yebi kabino service na biso kou de chapeau na demia presse mpenge alinga kia kima na niveau ya aéroport e service ya sécurité ya renseignemet babotolaki ye passeport na ye prese mpenge ya leli merci baimboka baoyo nyonso bavandi partout dans le monde Ba oye oh, nyoso bako biso na Forge TV. En tout cas vraiment bo s'abonner massivement bo partage. Gonga nabiso e belemi en direct. Na Forge TV awa tomesana. Kosolula makambo ya mboka. Bo e baete mboka na biso e danger donje toujo ndenge toye kabino tolali tolamuki na kongo probleme ezangaka te <laughs> ah mokonzi ya mboka apertube mode mode ekoti na bulu eke bazoyeba te bakosala nini makambo ebebi baimokili <laughs> ba baipeperde baisutuka lamuka baluka bazoloba dineporte kwa bakomituna mokonzi ya mboka aza wapi yo nani pourke obanda kotuna mokonzi ya mboka aza wapi parseqe toyebisaki bino clar ake mokonzi ya mboka aza na manda te aza na missio missio na ye mokolo yakosilisa yango nanga na yo toyebi te meis bozala branche na miniti oyo bokoyoka mokonzi ya mboka aza wapi mpe mpo na nini mokonzi ya mboka adeplace awa tomonaki jedi touti komona jedi acor moko eutaki kosinyame na niveau ya rwanda oyo etat contre etat tomonaki etat ya amerike contre etat ya rwanda Baoutiko finalise ba, ba na bango. Zokande akor, Rwana, baoutiko signe. Ba kokota na niveau ya Giseni. Basala zone tampon. Na niveau ya Giseni. <laughs> Boye ba Giseni ezana frontière entre RDC et Rwanda. E precisement zone tampo wana bakoya kotia yango ana rdc barate le premier zone tampo oyo bayaka balingaki ba impose guvernemat congolaise na niveu ya bunagana chanzusake e pourke batia zone tampo zone tampo wana bozoyoka eza nini eza ke baamerikain bakoya kofanda wana communaté internationale en global soki baye bafandi wana e m23 bakokoma wana te egouvernemat congolaise bakokoma wana te pourkue epermetre bango bamatie premier oyo eza na kati ya, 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 ya rubaya chengerero kishishe bazwaka baminere wana ekendaka me awa mokonzi ya mboka aresisiteba wazalendo gloire a dieu wazalendo mote en poissance bazokoka lisusu te bakomituna etceque force oyo wazalendo aza na yango tokosala ndenge nini grâce ya wazalendo nde zoni tampo e wana emetenir te nde omoni acor wana ba badevier yango bakimi moto ya wazalendo bamemi yango na mopanzi ya giseni awa tomoni lisusu vandredi rwanda basinge acor contre france me awa makambo ekobeba parsee fati aza fenomene bagrad desider ya onte e bagrad afie bango nyonso bazalaki dimanche na niveau ya rwanda awa bayaki feti ya rwanda zokande ezalaki nango feti te ezalaki nde kunda ebembe <laughs> a makambo ebebi fati aza ome Fatih béton avant d'aki à l'obin non Le kola batoana bayé koluka makambu Il faut nga y pena changer position Fatih béton a ju ma kolonaé une de une de a mystérieux Yo moto bandaki ko benganga nga mituna président Mokondia wapi <laughs> Zala branché diret na forge tv landa oyoka makambo lumumba simo kimbangu bazosala nayebisi bino ezolekela mande premiere fois na, na histware ya mande avion présidentiele na kombo ya simo kimbangu emati likolo ma radar nyonso ezomona yango te mpe edetecte yango te baradar nyonso basatelite nyonso américaine ezokoka meme pas kodetecte yango mpe edetecte yango te tala na niveau ya service americaine bakomi kotuna na monde ke chilombo aza wapi nayebisaka bino kebokosuku tango filse di pays akozwa pouvoir awa abiliaki bino bikoki yo jo biden yeba ete na novembre donald trump akozonga na ebonga na ye nde akozwa ba okxidanta ba payys nyonso ya erope akopesa ngo na poutine makambo ebebi fati akei mopanzi ya bagrande pwissance parceqe bobosana te kala mingi teki grande puissance, gran puissance ezochange ezokende kote ya moins de orient les occidentaux bapreipite precipitation na bango batombe sare savwar ye mokonzi amboka ayebisaki bango cler nazokende na bino lentement et sirement Eh ayebisa kabango clair Si s'agit que je dois traverser l'océan pour chercher la solution de la RDC je dois traverser Elelo akatisi océan mandi evandi calme ba Bate, chilombo chilombo aza wapi A Makambo. kimakambo Akene koye le roi Philippe le roi Philippe, le col bozolinga co sanctionné Paul Kagame na Rwanda te Ngaï co sanctionné Bino. <laughs> le roi a ko n'a Fati co sanctionné Bisson Denge Nin. Voilà. Le premier sanction, mon konjamboka a co ko sanctionné Bango. Azu moratoire, oyo, ki oyo. Kabila al achaki Fatiha le ka moratoire. A son peine de mort. Les premières sanctions à sanctionner la communauté internationale. Boulouye ke est Ba se sentir ba komi mal à l'aise. Ponanini Fati a imposé toujours sanctions. Moratoire ou ya peine de mort. Ponanini. bongo mot mo. ya liboso abandaka pende mor ezafati muto ya liboso nakoyebisa bino ezalaki nzambe ye moko nzambe ava abimisa bana ya israele na egypte autilizaki pende mor nde omonaki awa baimboka baye bazwi mwana ya nzambe jésus-kriste de, mo. na de nazareti basaleli ye bautilize pendemo babomi e mei lelo mokonzi ya mboka ayebisi biso clair bino cominauté internationale bolingi ko impose pendemo na motu ya thisekedi bobosana te na nive ya moritani bakongole nyonso placi nyonso bozali na nive ya moritani mokonzi ya mboka ayebisaki biso cleir ke komunauté internationale bazoluka motuna ye mei lelo nakoyebisa bino ete basuki pamba te vwi oyo mokonzi amboka ke nango patrici etmeri lumbumba tango comminaté internationale balukaki ye akimaka na mopanzi ya risi e communaté internationale Et Réo basala Basalaka Liboso, parce que Basimba Kayete n'est pas rataka Congo première fois. N'est pas Patrice Emery Lumumba Aliwa. Rissi ou moko Tango Mobutu a commis nasuka contre la communauté internationale toujours. Akimaka Kimaka na erisi basimbaka ye malamu te ememelaka mobutuliwa mouze lora desire kabila tango ayei na ntré ade ayei na banilotiq awawa tango amoni ke baluki ye baboma ye amikimeli mpanzi ya risi lokola risi asimbaka ye malamu te risi baizole ye babomi ye kabila aye <laughs> bolanda ngai tres bien kabila avandi na ba oksidanta tres bien tango baoksidanta bamoni ete kabila akomi kokende ver rusi akomi kosebase mingi na bachinois e baoksidanta baye balongoli ye na pouvoir barisi wana moko embala oyo barisi balobi tokosala lisusu rr wana te kisekedi ya kaawa toyeba kosignye baacord ya protectio na yo premièrement Parce que, bah, erre, eh, eh, oh, tout qui a passé, tout coquille, quoi, ko zongue, là, yango, l'issoussouté. Bah, ici, bah, ben, gimokonzambok, mokonzambok, à Zala, qui n'a choati. So, qui a lobike, à Tika, bah, ici, à les Occidentaux, très bien, bah, aye. Pour que, na, bisabino, très bien. So, qui mokonzambok, à Zali, erre, à Kotika, ici, à Zonga, l'issoussouté. kote ya baoksidanta bakoli a ye avake bali a ye nde omoni mokonzi ya mboka bloi wana ya bri babengi ye bakende koassire ye protectio na ye paseke na miniti oyo nazoyebisa bino makambo ebebi tomoni presence ya antony bliken sekretare d état americain na niveau ya rwanda A déplacer la pamba, pamba, mais politique, vie politique, vi il y a Félix Antoine Tiseke de Tilombo. A commis co déplace secrétaire d'État américain, pamba, pamba, na le mabou, ma sobili. Ah, ma kamwe, baby. Tomoni Bill Clinton, Banda atika pouvoir na niveau ya États-Unis d'Amérique? Atika l'a jamais qu'au déplacer. Mais vie politique est euh, Félix et Antoine Tisekedi. Tshilombo, Bill Kitton a déplacé. Moi, je ne sais pas niveau Kitton Rwanda se sentir comme une insécurité. A se sentir comme une insécurité. A se sentir comme une insécurité. A fati aza phénomène tomoni plaisance lisusu ya ya nani bilgate les grand mafie du mond moto azotia trouble na mond tomoni plaisance na ye kuna mais aw fati ase décide ayabisi communauté internationale wazalendo akobunda paceque azobatela integrité territoriale na ye e ngai moko fachi beton le premier institution ya mok gara de bons fonctionnemet naza le premier wazalendo e wazalendo bakozala wana pourkuebadefendre integrité territoriale na bango <laughs> faci aza none nayebisi bino na niveau ya rwanda basesanti perturbation ekoti bazocomprendre te kefati aza wapi reunion oyo bayaki kokota réunion ezwi trouble les deux grands baoba d afrique na miniti oyo bazomonana te bazoyokana te antre ndachimi et felix nazolobela felixi wanzekwa te nazolobela felixi antoine thisekedi tilombo nayebisi bino na, na niveu ya rwanda perturbatio ekoti fati aza wapi me fati akai na mois doria ati akai na moins doria abandaki na mboka moko o point ya kiba <laughs> ntango etats-unis bayei kosutuka mwana mobali akomi deja na kiba trouble koti oyoki lobi presidat ya coree du nord auti kolance t5 missile na niveau ya ukraine trouble koti na mondi parceque presidat wana na miniti oyo azoluka kaka akobundana nani bapeyi baekomi obangai mais alance missile dans niveau de Ukraine 35 missiles, et est perturbé satellites américains oyo ba posa qui le niveau de Ukraine perturbation et koti Pour ni na beta qui ba missile wana parce que Félix Lelo il fallait akita le niveau ya ici et les satellites, wana e banda qui ko contrôlé ndé omonia missile wana pour que est perturbé ee mwana y mobali akiti na nivoa ya russi nayebisi bino tetateti na homologi na ye putini baosolola ndenge nini bakobuleverse monde ndenge nini bakosala monde seseku mbucheku awa presidat sedrik alobi soki tolobi o tolobi precipitatio oyo oh pprd pe batombe na yango saresavoir awa toyebisaka bino ke parti ya pprd pe eza nango parti te lokola pprd pe bakotaka na kirebelio bango wana lokola baperdre y pouvoir bazongi lisusu na zamba pourke bazonga awa nanga auti koprometre ko biso dans trois mois bazokoma na kapitale me nakoyebisa yo eza étrange eloushe awa kaka mobondo bazokoka konyata kapitale te bongo yo mosika kuna nde okokota precipitatio tala ndenge botombesa resevoir konseile yananga erike nguba awa akuna verbe eza ka moko ya kotanga bato bankombo bankombo oyo biso tobandaki kokanisa meme pas nani <laughs> eriki azotanga bango se kotanga awa babakisi ekomi 3 c0 personne ngai te Eric, né à Tanguy. une précipitation, Moïse Katumbe, parmi les 300 personnes, Batanguye, na Sibino, Juifs, Grecs, Italiens, Tanzaniens, Zambiens, a changé à l'objet, Na Miniti Oyo Azoluka, Nani a co Na en tête, a président a football. atupwisamazembe paseke azoluka ndenge nini yakokima me ayebi teke na miniti oyo tocie bango deja na ye to liste eza molai trs cent personne oyo bamisusu baza bagenero bakolonel baoficie militere tokoki kotanga bankombo na bango te parseke bango bakimaka pamba pamba moise katumbi batangi ye parmi les tris cent personne nde oyoki awa salomo eskadela atangaki ye tolobaki o salomo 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 awa erike atangi ye lisusu tokoloba nini nde oyoki ye moko atombesa recevoir alobi azodemissione na mazembe azoluka presida moko aya kosuccede ye na nivo ya mazembe pourke ye <laughs> makolo ekomi kolenga ekomi deja na porte ya kokima me papa okokimela wapi toyoki lisusu batangi prese mpenge nayebisaka bino service na biso coup de chapo na demia prese mpenge alingaki akima na niveau ya aéroport ya njili e service ya sécurité ya renseignemet babotolaki ye passeport na ye prese mpenge aleli bozongiselanga passeport na nga bongo ntango yo bandaki kosala bacomplicité ya kodetruit mboko oyo oyebaka te awa passeport kei okomi kolela nani akozongisela passeport zela kala mingi te bakosala bino sese ku mbutheku babanda kokanga bino coup de tonne euti kotombe parmi si personne e ya liboso oyo basitaki moko te abima mboka moko te akende ata provense e perquisitio na niveu ya bandako na bango ebandi awa coup de tonnerre oyo bakanisaki ke fati aza placebo malonete fati bashange e ye kombo kaka na bato oyo babandaki kobenga ye bakombo mosusu fati bachange nkombo bakomisi ye diktater fati azotala mboka ndenge ozokende bino bozotala ndenge nini ya koyiba bambongo ndenge nini ya kowelela baposte lelo soki ba m23 bazongi lisusu awawa etceqe poste oyo ozowelela okozwa yango lisusu awa tozalaki ntango fati azozwa pouvoir na bainstitutio nyonso tozalaki na bamafie na bamafie na kati mei fati ayebisi alobi jedois debulone le systeme dictatorial sisteme oyo fati ayei kodebulone ya libanda na ya kati azo debulone libanda azo debulone mpe na kati sikoyo yo koyebisa mokonzi ya mboka azosala eloko te posa na yo olingi asala nini yela ye kasi mwasi na yo asala ye soki okomonakeye azosala eloko te awa makambo ya mboka mboka bakendaka na yango malembe malembe tina suka yo ndimaki ke bakoki kokanga erik yo ndimaki ke eriki akoki kotanga bato oyo nyonso bakendaka koambrue biso na tv tala degre prince epenge abandaki koambruye biso na tv mei banda batangi ye silansi radio claude lubaya ancien guverne ya kasay central mutu oyo abomisa kamwenasap mutu oyo ayaki kotrai bandeko ba na biso ya bakasale na gerre ya kamwenasap tala degre mais azalaki nani gouverner lelo basite ye na dossier ya nanga aser bob olela oh nini dalers oza ilit ozalaki a1 2g na ogm e parmi les infiltrs oyo bakotela biso na niveau ya og Frem. yo ozalaki na kati di nombre obandaki korecrute oyo bakotela biso na brasage na mixage na vwi ya politike yo oyambaka bango lelo ooangana oh, oh, oosutenir oh, nanga te osuki oh, levien ek nk nk olenga nkoi ozovivre lokola ministre ozozwa ba prime lokola premier ministre nzokande mbongo wana nyonso ozozwa ozosoutenir ba, ba m23 lobati ozalaki mwa mokemuke awaawa okimi okei koloba o, o, o makambo gouvernemet eplace bazosala ezocorrespondre te lelo loba eyo a mbongo ekozala na histware ya monde mpe na histware ya république démocratique ki congo premier fois bakanga un kardinal

me ka baberger wana oyo ozoloba ozoteya bango kaka bango wana ozolinga kobomisa bango bomoni sikoyo consequence bino bakatolike consequence ya kovote mwana étranger au sein de la église katolique parceque nayebi ke un kardinal avat bima cardinal, cardinal bavotaka ye na niveu na bino me bino bapretre bamoseignye ba eveqi ba ba ya provense partout oyo bovotaki ambongo kende kotanga na ditelonoe 1715 bible ezoloba clerke okoki kovote mwana okoki kovote étranger te adirige mboka me bino bovote ambongo Bon, on si oh, bo, ko, bo, e, bo, e, y suit comme à Kambo. Oh, et au Congo a commis quels salabimbo. Les lobes ont trop tard. Bon, colomolamongo, d'ingénie ni. A commis pas Mais ambongo, Congo, d'ingénieurs qui ne wana a causé quelque part. Parce que le fait que je délimitais a été clair. boyeba ete na precipitatio na bango bakozala bloke qelque part e na miniti oyo ba-afider pe perdi bakomi bloke kelque part ndenge e, bak, bayaki bakozonga ndenge bayaki biloko nyonso oyo bazwi na kongo biloko nyonso oyo bazwi na kongo bandako nyonso bozwi bambongo nyonso bozwi mutu akobima na ngo aza te ekotikala awa na niveu ya aéroport na niveu ya port bakokontrole bamaleti na bino mutu akobima na mbongo aza te mbongo na biso ezali biloko na biso ya bakoko na biso mpo na ngai kosukisa bayimboka Ba oyo nyo so baso biso na Forge TV. Boye baete yete mou konzamboka aza en bonne forme. Et konzamboka aza. A kayko se renforce. Parce que bientôt bitumba ezo na niveau ya Congo. Et bitumba oyo tozo banda na yango. Tozo prépare bitumba ya neuf pays voisins est toujours préparé contre Rwanda, contre Ouganda, toujours préparé contre neuf pays voisins, y compris la communauté internationale. Merci, Oyo Nyosobalandingai, Oyo Ezalaki, Wabino, simple serviteur. Nakosenga Nabino, Baboné Nabiso Nyoso, Oyo Bazola Nabiso, Nabiso TV, en tout cas, vraiment. bosunga biso na bamatosi ya kitoko badj na biso bozoyeba baeffort nini baza kofournir pourke bolandaka biso en direct mai tozosenga toujours mwa contributio na bino ekosala malamu mingi pourke epesa Ba nabiso na biso, ba, ba matériel ya kitoko, bobanda kolanda ka très bien. En tout cas vraiment, e kozala kitoko mingi. Ba oyo ba kolanda soki So le président Cédric benganga na numéro oyo. Plus 243. et kodi yamboka. Nabiso ya RDC 81 77-41 486. Plus 243 81